Bonsoir, bozu libaku penza bozolanda biso na kati na 3w radio sans effet.com na ba plateforme na biso nyonso na YouTube na biso radio sans effet et puis na radio na biso vraiment www.radiosanseffet.com et puis na ba page na biso nyonso ya Facebook. Topesi bino mbote penza lisusu zai na kati na esengo monene ya kokutama na bino mpo tosolola masolo ya monene ya mboka oyo tobengaka la République démocratique du Congo. Mboka ya yo na ngai, mboka etondi kita, mboka etondi ba valeur oyo penza esengeli tolobela yango mpo boyebi ete makambo ya Congo ça fait plus de 20 ans oyo ezali na kati na mbilinga yango ezali mingimingi bandeko bakofunda likambo ya kowelela mabele ya Congo ebayike balobi ezali monene esengeli penza kokabola yango na baoyo bazali nzinga na biso to na lopoto na lifalasa bakoloba ba voisin baoyo bazingi biso bongo likambo yango ezalaka boni tomoni ebele na bato bakomi penza kosala ba réclamation mpona koloba ete village esongolo ezalaka bongo mboka ya Congo te ezalaka mboka songolo pakala tokozwa ndakisa ya mboka lokola ya Angola okoyoka na Angola bakoloba Kayemba ezali na Congo Zaire te ex Zaire mais Kayemba ezali mboka ezalaka na ngambo ya Angola mais mpona bana mike ya lelo ntango mosusu ekozala bango mbayimbai na bongo kasi na baoyo penza bazali bato na kala bakoyeba ete Kayemba ezalaki bongo na ngambo ya République démocratique du Congo to na ex Zaire mbilinga ezali kokota mingi na kati na mboka mpe tokomona ete makambo oyo bakombata batelema penza babundelaka yango balobi non à la balkanisation na République démocratique du Congo basusu balobi ezali makambo ya balkanisation te ezali kaka likambo ya pouvoir nde ezali kopesa mokulu matondo mingi kasi na kolala na kokolamuka mokolo ya lelo nde tozali nepai oyo tokobeta masolo ya likambo na Banque mondiale mpe tomoni akoti na kati na masolo yango ya monene ya mboka tobengi la République démocratique du Congo bongo nazali na kati na esengo mokolo ya malelo koyebisa bino ete na kati na émission ya mokolo ya lelo nazali bongo na invité na ngai spécial na bengi azali bongo papa Misezuel oyo boyebi ye na kati na malamu ye penza azali mobundeli likolo azali combattant mpe azali moto oyo abundelaka mingi makambo ya droit de l'homme mpe abundelaka mingi makambo ya violence faite à la femme en République démocratique du Congo mpe abundelaka likambo ya intégrité territoriale ya mboka oyo na ngai yango alobaka non à la balkanisation wana pai oyo tokobeta na ye masolo penza tokosembola na ye biloko ezali penza monene tokosi mokolo ya lelo ezali likambo ya Banque mondiale mpe tokoloba ne tokoba likambo oyo basali bakobengisa bato nyonso basangana basala dialogue international basolola masolo yango ya nini ya mboka ya mokili mobimba ya corona to ya boni matondo epai ozali topesi yo losafu merci matondo mingi papa Misezo etoyi pai na yo okopesa bayimboka bakolanda biso losako mbote bongo tokobi na kati na émission malobo mboka merci maman lumière pour bengisa ngai na kati ya radio sans effet na opportunité opesi ngai na kopesa yo losako pe na kopesa losako na bandeko banso bazali kolanda biso na mokolo na lelo pe baye oyo bakozwa libaku ya kolanda biso en différé losako na yo nayebi pe te soki naza koyokana malamu matondo mingi ozali mpenza koyokana na kati na limemia mpe na kati na kimia nyonso nakondima ete bayimboka baoyo bakolanda biso mpenza bakoyoka mpe yo na kati mpenza na bosembo mpe na kimia nyonso matondo mingi epai na yo j'espère ke bandeko nyonso bokolanda biso boyoki ndenge papa Misezuel amisemboli ndenge ya miyamboli azali mpenza mwana ya République démocratique du Congo epai wapi mpenza toyi na lombango papa Misezuel tomoni bongo Banque mondiale ye mpenza aboyi koreconnaître carte ya République démocratique du Congo oyo bongo batie mpenza mokota ezali ya 2.345.409 km² baboyi likambo yango nayebi te okosembolela bayimboka nini bao bakolanda biso yambo penza tozinga na kati na bokini maloba epai na yo merci mama lumière merci na motuna na yo na ndenge outi koloba wa nini ya Banque mondiale mais avant nakende nanu na kati ya liboko ya likambo ndenge ezali Banque mondiale mais koyeba nde eloko boye Congo ezali sous occupation Congo ezalaka sous tutelle Congo ezalaka sous tutelle ya ba organisation to bengaka ba organisation internationale donc aux Nations Unies kokende na ba Banque mondiale kokende na ba organisme au moins ebele donc Congo ezalaka sous tutelle
peut-être biso toyeba kango malamu te, mais Congo azalaka sous tutelle, et na côté politique Congo azali na occupation. Donc bango bakabola ndenge wana bacha côté politique, donc Congo azalaka na sous occupation ya Rwanda. Alors na côté organisation internationale Congo azali sous tutelle. Alors na likambo ya Banque mondiale na lobaboye, ceux qui te se rappelé na ba oyo baza kolanda biso, ceux qui te se rappelé avant tango secrétaire général ya Nations Unies on a kombo ya Ban Ki-moon tango azalaka bayaka na Congo na directeur ya Banque mondiale bayaka pona ba kosala kendenge bango bazalaki koloba ki voilà ndenge na uti oloba Congo za sous tutelle bayaki pona koloba ki basala ba projet à chemin de fer et banda de l'est ya Afrique tiko katisa ti côté Atlantique. Mais nini wana kosala ngonde na Congo eloko nde bazalaki koluka kosala wasala ngo na Congo. Alors ketan bango ba kosala yango ekozala na o babengaka libre circulation ya commerce. Donc libre circulation ya commerce yango pe ezali ndenge ezalaka na kala tango babengaka oyo les génocidaires Léopold II oyo roi mokonzi ya mboka oyo ya Belgique ou donc roi de Belge ndenge akataka asalaka génocide na Congo tango bango bakotaka na Congo bakabolaka ba influence. Donc na 1885 bakabolaka ba influence donc na 14 pays oyo ba participaka na conférence ya Congo na Berlin nde bachaka bakaboli ba influence ke voilà yo kozala na côté bo yo kozala na côté bakabola ndenge wana. Alors yango moni Banque mondiale na secrétaire général ou ex-secrétaire général ya Nations Unies na Congo ya Ban Ki-moon, donc bayaka na projet wana na Congo pona bazongisa yango ndenge bazalaka koloba na kala état indépendant du Congo. Alors bazongisa ndenge ezalaka na commerce ezalaka donc moto to akota ya kosala commerce. Alors yango moni Banque mondiale aye kozonga na projet déjà balobelaka yango na bandi nazalaka na temps moko na sololaka na yo na tunaka yo soko zoyeba okoye kozwela ngai ba compagnie oyo ba participaka na conférence elekaka na Congo, plus précisément c'était à Kinshasa oyo ayaka na ba Banque mondiale ayaka na ba tolo ba baloki ou bien ba toyo ba investisseur bayaka wana. Alors bayaka pour na projet wana et tant on a eu na lobby wa Congo azali sous tutelle, donc ça veut dire que bango baza ko participer dans la conspiration internationale pour la balkanisation ya Congo, bango tout bazali na kati ya eloko wana na kati ya projet wana. Alors yango ba autorité o ya Kinshasa, donc ba autorité ya occupation puisque Congo ezali occupé même régime oyo ezali kuna na Congo, donc ezali régime ya sous occupation bazo salela ba occupant. Alors tango bango ba présenter ni na bango ya nini ya Banque mondiale yango Banque mondiale nde pona kopesa ba na projet na bango ba pesaki nde aye koloba eloko wana ke voilà baza ko reconnaître un carte o bango ba présenter bango te carte ya Congo, mais et ça donc ce qui va reconnaître puisque ça veut dire tout simplement ndenge na uti lobawa ezali pona pour conspiration internationale, donc na lobby lisusu donc ba organisation wana bango tout baza na kati ya balkanisation ya Congo. Alors Zambie à côté na Congo na lelo oyo même ata ba lobby ke voilà ceux qui ba occupant ba autorité ya ba occupant to lo bandenge président nommé ya République démocratique du Congo occupé nde ina soki ba contactaki SADC ayaki ko lobela Zambie a lobby na réponse na soki akobima peut-être dans une semaine ou dans 10 jours, je ne sais pas, mais yango eza ndenge wana. Donc Zambie tango akoti parce que Uganda na Rwanda bazalaka déjà na kati ya Congo, babunda pe na kati na Congo, baboma batu pe na kati na Congo, Sud Soudan azali pe na Congo, Ozui République centrafricaine aza na Congo, Angola akota déjà na Congo depuis un bon bout de temps, azwa même nini Kaimba même ba exploitera pétrole na biso. Alors yango moni donc Congo puisque nini ya occupation bango baza enfin na lobby ba nini organisation internationale puisque comme baza na conspiration
international pour na ko panza Congo yango moni baza ko encourager bamboka wana yango bazoya ko bimisa ba réponse oyo yo uti ko loba wana o na uti pe ko loba ya ndenge baza ko reconnaître ba carte te mais koyeba boy ko za nango présent l'esprit tango na lobia wa makambu ya oyo Ban Ki-moon ayaka à l'époque na directeur ya Banque mondiale mais ezo suka wana te ceux qui tozongi même avant ils ont un document na routine de la yango ils ont un document yo pozalaka nango na kala à l'époque document wana ezali organisation moko baza ko benga bon puisque ça na nini ya anglais bazo benga ngo Brent Hearst bazali organisation o tozo benga ya baloki bango na 2009 babimaki bayaka kolobaki ya voilà Congo bakoloba na organisation internationale comme quoi que voilà Congo ici et Panzana Congo déjà bakata yango alors yango bango baza ko senga na Nations Unies na organisation internationale ke bango baya koloba baya ko bimisa ke no ba bimisa eloko yango mbala moko ke Congo eza déjà ya kokatana ke baza ko bomba ba makambo bango baza ko bomba pona bango ba yebi ke Congo ese katana. Alors Zambie na même déclaration wana ya mukanda yango Zambie ala koloba ke voilà Katanga ezalaka 10e province ya bango. Alors eloko yango pona ko réaliser yango bazalaki ko zela bazalaki ko croire que moto akoleka président ya Congo et kozala Soriano alias Katumbi. Alors ceux qui a leki yende moto okende ko entériner yango mais ba don échangeaki yango to yoko mona nani Chilombo akoma wana ona uti koloba président nommé ya occupation. Voilà na bandi na kati ya mwa oyo na koki koloba kozongisa na eyano na omo na motuna otuni ngai yango wana mama lumière malobo mboka yo matondo mingi epai na yo papa Mizezuel mwana ya mboka tolandi yo penza na kati ya boke vivanso ndenge osili kosembola kasi masolo ya République démocratique du Congo ekopesa penza mwa zunguluke to mwa confusion na baimboka papa Mizezuel po soki tokotala makambo ya banque yango mondiale mais tokomona pe banque yango na kote mosusu pe bafutelaki bato mwa ndenge tobaka Minerval po bakende kotanga bakelasi bakoma baexpert bongo bayeba kotala penza makambo oyo etambolaka na mokili okomona penza bazali na kati ya PNUD biso so toyebi ezali baprogramme oyo ezalaka mpona makambo ya développement soki banque mondiale ebimisi mbongo etangisi bakongolais okomona na nsima kaka bino badiaspora lisusu kaka bino moko bokoloba o te banque mondiale ekosala mabe ekopesa facilité na baoyo bazali banguna ya Congo baya kokota na kati ya mboka okomona te koti wana peta mosusu na niveau international bamonaka peta mosusu bino bozali bato boko mona kaka mabe kasi bolamu bango bakosala bino bokomona te koti wana koloba boni bakofuta wana yakaba mbongo ebele bakelasi ya ndenge wana ngai na uto ali na poto mais bino bokoboya kaka komona bakotinda bato batanga betidi ya diagnostic sur l'intégration du commerce ezali makambo ya kosakana te okomona bakotinda bato penza bakende kotanga makambo oyo etali koyeba makambo kokata ba frontière ndenge ezalaka kosala boye mais po nini eza kaka surtout bino bato bozali mingi na diaspora botelemelaka penza banque mondiale botelemelaka aussi bamangomba ebele union européenne et tout ça eloko nini esalaka botelemela bango penza papa misata bapusi mbongo bato batanga po bayeba makambo yango mabe pe kote oyo pe ezali. Oui, merci Mama Lumière na motuna na yo na eyano na ngai na kokende boye. Ezali tant tozoloba yango batindaka bato bakende kotanga oui mais na kaya lelo puisque tant tozoloba Congo ezali na sous occupation soko zongi na babiloko elekaka kala babiloko yango ezali kosala na sens oyo te mais en plus Banque mondiale en fait azalaka na mbongo te Mama Lumière. Na kopesa moi exemple puisque nga nasala na banque nasala na nini na Amex babenga ngo American Express
donc na sala na nino bato bazaka na ba carte ya américaine na américaine express pona lo bango na ndenge ya lopoto bato ba comprendre moi malamu donc américaine express na sala ka na banque wana na la ko sala na département ya crédit. Alors na département wana to sala omoni ndenge bato bazalaka na ba compte ba pesio carte ya crédit ba pesio peut-être donc to benga ngoza ba carte enfin monnaie structurale donc ba carte wana soko oza nango bakoki kopesa yo montant balobi non limite bapesi yo peut-être toloba ya 100 000 bapesi yo nini ya 100 000 mais ça veut pas dire que na compte na yo wana 100 000 ezali yo mutu nde okokotisa ba 100 000 wana po bango baza kokende na ndenge kombo ya banque na bango ezali American Express ndenge pesa na banque mondiale donc compte wana tocha compte Congo compte wana ezalaka vide mais mutu ako verser mbongo wana ekozala yo moko Congo donc ndenge na ba banque wana carte à crédit bakopesa yo kanisi ke donc naza na 100 000 mais 100 000 wana eza yo nde mutu za kozongisa tango bandi kosala ba achat obandi kosala kosomba ba biloko na crédit alors mbongo ozala kofuta yango nde kokota na compte na yo donc compte ezalaka nango vide alors ça veut dire que tango na uti oloba wake Congo azali sous tutelle ça veut dire que toloba boye ozalaka na tata na yo tata no azalaka na mbongo atikaka mbongo yango atikaka epai ya camarade na ye po bino boza bana mike alors tata wana oyo atikaka akobokola bino aza kobokola bino na mbongo oyo ya tata na bino atikaka mais ça te ke ye mutu aza na mbongo mais mbongo ya tata na bino alors na mbongo atango bino bokoli bokoya kodeside ya koloba boye voilà tata na biso atikaka mbongo biso tokoli tolingi siko biso moko tozongela mbongo na biso tozongela oyo tata na biso atikaki to récupérer yango donc ndenge eza na Congo donc sous tutelle batie sous tutelle na sous tutelle wana ça veut dire que ba biloko ba ressources naturelles ba ressources minières ba ressources tout wana eza na kati na Congo ezalaka nde ya bango bakosa ke Congo azaka na niongo na bango yango bakosa batia Congo na sous tutelle batiraka tiraka ba bénéfice na baza ko tirer ba ficelle na ba mbongo na ba minéraux na ba richesse tout ya Congo alors yango wana nde biso tokomona tokoya koloba voilà batindi moto na kelasi boya sala eloko boya asala nini bo mais en fait eza mbongo ya yo moko nde baza ko pesa yo donc ndenge batie Congo sous tutelle donc eza ndenge wana makambo ya banque ça elekaka ndenge wana ponga na sala na kati ya banque na sala na American Express donc en dehors ya ba makambo ya ngai ya technologie ya nini nanga ya technologie mais na sala na nini puisque na sala administration économique et sociale na Suisse et yango tango na koma en Amérique du Nord nde na sala ka ba boulot wana tango boulot ya nini ya technologie na sala technologie ya ingénieur des réseaux informatiques donc boulot na temps wana boulot wana ezalaka te yango nde na profitaka na sala na nini ya banque na utiliser et nini nango na sala kala ya administration voilà Mama Lumière donc malobo mboka yo matondo mingi papa Mize na landio na kati ya Bokebi Banson penza na ba réponse nyonso zali kopesa kasi nazali na mwa eloko moko ya moke penza na lingi na loba awa na kati na makambo yo mais okomona ngoni penza makambo ya République démocratique du Congo makambo ya frontière ya biso bato nyonso bayebi ke Congo ebanda esuka ba archive voilà je crois ezali penza na tika ya bamboka oyo tobaka bamboka oyo yebi bamibengaka ba pays penza développé bazali penza na ba archive wana bayebi ke Congo ebandi awa ekatani koto esuki awa ngambo ezali Zambie ngambo ezali Angola ngambo ezali bo mais poni bango so bakotala obebe komona ete lelo Zambie lobi kuna oyo basusu yo banani basoudanais moto nyonso akomi koya azokobende eteni ya Congo pe okomona la communauté internationale ezali vraiment koya koassister penza te la République démocratique du Congo koto ono komona boni tango lelo Zambie akoreklame bamboka mosusu ezali yaye tango komona Rwanda akoreklame bamboka mosusu ezali yaye poni la communauté internationale bango bazaka na bakarte nyonso ya Afrique ya mokili mobimba bakoloba te na carte ya ezali awa oyo ezali mboka
mpo nini ekosalama te esengeli kaka biso moko tobundela yango to bango mpe bakoki kokɔta baloba te parce que bazali la communauté internationale bataka makambo ya mokili mobima raison pour laquelle tokomona tozali na MONUSCO oyo baya mpona mission ya maintien de la paix na este ya mboka mais nayebi te makambo yango mpenza okokoloba yango boboni paramise mpo nini bakokɔta te baloba na bato wana te bamboka ezali ya bino te bamboka ezali ya bakongolais otono okoloba oui, merci Mama Lumière Naloba Boye. Tant on a eu koloba wa nini ya sous tutelle, na eu koloba wa conspiration internationale. Puisque moni Congo ezali, puisque l'objectif ezali pour na ko panzamboka wana ko balkaniser yango. Évidemment o yuti koloba wa que bazalaka na ba carte, mais yango ezali na nuboye. Omoni poto lo banano ba makambo ba carte makambo ba carte eza bato basala ba carte ba topographe na ka oneti ya Afrique ezali boye ou na ka ya Congo na kende na Afrique te mena lo bana ka ya Congo ndenge ezali na ka ya Congo po mingi na biso to lo bakake ba mindele nde mutu basalela biso ba frontière bango mutu basala ba frontière wana ya Congo et donc yango pe bango mutu ba nenge basala ba frontière ça veut dire nenge basala ba frontière donc bazana ba document oyo bango nenge basala ka ba frontière wana nenge ba créer ka ba frontière wana alors na ba document wana ba bomba na ba archive na bango donc cela veut dire cela étant dit que tant bazana ba carte wana na ba archive na bango elingo lobake bango moko pe bakoki ko ya ko défaire ba frontière o bango basala yango moni pourtant baloba makambo ya balkanisation ke Zambia za wana bon bango bakoki ko défaire yango po biso to chaka ke bango mutu basala ba frontière ya bamboka na biso donc soki osali eloko créer alors yo pe mutu koki ko défaire eloko wana puisque eza na ni na yo eza na compétence na yo bien na habilité na yo ya kosala eloko wana mais réalité eza ndenge nini réalité yango eza boye ezali ke ba mindele tant bango bayaka tolo baloki tant bayaka na Afrique puisque yo ye na mboka wana sika mbala liboso komi na mboka wana yo oyeba te epai ba frontière ya mboka wana ebanda pe ba frontière ya mboka ngo esika esuka okoyeba yango te nde okotuna na bato bafandaka wana po lelo ndenge tozali wana Mama Lumière zwa kaka bato yo kenda na bango na kelasi yo boza na bango kuna na mboka place ozali kuna na mboka ya poto kuna na mikili na Europe esika ozali bato pe bosalaka na bango soki ye lelo ake na kati na Congo à part to loba puisque ba technologie ekomi tozonga kaka peut-être 30 ans 40 ans en arrière moto bino bosalaka na ye ake na Congo ake to loba plus précisément ake à Kinshasa. Est-ce que moto wana koyebe pa ba frontière ya zone ya Kalamu pa banda pe pa zone ya Kalamu esuka et pa zone ya Kinshasa e pa banda esika esuka ya Gombe pa banda akoyeba yango te nde akotuna na bayo bafandaka na mboka wana po bango nde mutu bakoyebisa ya voilo moni ebandia wa esuka esika oyo ndenge pe ezalaka na bato bayaka na ba 1885 ba Stanley tango ayaka na Congo ezalaka te ke ye mutasalaka ba frontière non Stanley azalaki kotuna po azwaki azakotuna na ba chef ya empire ba chef ya royaume ba chef ya ba groupement bango ndi mutu bapesaka ye bato ya tambolaka na bango nde bango bazalaki kolobela ye ke voilà mboka na biso tala esika ebandi awa esuki awa mayo oza komona ba rivière oyo nyonso eza na kati ya mboka na biso et à partir de là Stanley azalaka na bato babengaka ba topographe bazala kosala ba croquis na ba croquis wana bazalaki kosala à partir ya ba croquis so osali ba croquis nde okoki kosala carte alors carte wana basali yango na o babengaka na kati ya bassin du fleuve Congo nde yango bakendaka nango akende kokutana na génocidaire Léopold II pona baluka façon nini ya kosala kobimisa carte yango ko présenter yango na ndenge bafandaka 14 pays mais bato balakisaka bango ba frontière wana Stanley aboma bato wana yango pe tolobaka yango na lobaka Stanley azalaka pe génocidaire abomaka bato wana pona nini abomaka bato wana pona ezalaki
soki conflit moko ekoti na kati na Congo nde na ndenge ya lelo po bango bamema ba archive na bango ndenge yo lobi na archive wana mpona kolobaki voilà archive ndenge ezali ba frontière ezalaki boye mais or soki atikaka bato wana nde bato yango nde balingaki koyebisa na ko témoigner que voilà ezalaka nde biso. Alors biso ndenge nga nazali awa nga na uta na famille oyo toloba ba famille oyo ya ba royaume. Alors bakoko ya biso o bazalaka bayebaka ibisolo wana tango ba Stanley bayaka ba pasaki en plus bazali ba chef ya empire, ba chef ya royaume, ba chef ya groupement nde bayaki ko passer yango des fils na petit-fils ti na petit-fils. Ndengande nazana masolo yango. Nazana masolo yango na sens que pona même mboka oyo ezalaka babengaka kikwit. Eza kikwit ezalaka mibale, kikwit mo baloba kikwit minvala. Donc en fait ezape kikwit ezalaka gigwich. Wana ezali kombo ya koko oyo ya ngai. Alors ba masolo wana nga na yebi yango pe to yebi yango na kati na famille. Alors yango moni sikoyo ba banque wana nde baza ko profiter na eloko wana na carte ya Congo parce que eloko ezali wana po baza ko luka ba panza mboka wana ba panzela biso mboka. Alors na ko panza mboka po bakende na ba minere oyo eza na kati na Congo. Na ndenge to loba lisusu awa po moni ba minere ezali eloko ba minere mutepesa pa précision na technologie. Pona lelo ndenge technologie ezali pona ezala précise oyeba ki voilà ndenge toza kosolola na yo awa na kati émission na kati ya radio sans effet yo za côté mususu nga naza wana New York yo zali na Europe kuna mais toza kosolola na yo eloko esali bo ezali technologie mais technologie yango ipo esala boye tokende en direct boye ezali ba minéraux pour epesa précision ya ba makambo oyo tout o ndenge toza koloba. Donc Banque mondiale ezali que comme Congo aza sous tutelle nde baza ko profiter na ndenge ya conspiration internationale nde baya ko panza biso mboka. Mama Lumière malobo mboka yo. Matondo mingi epai na yo papa Bizé, matondo mingi na bandeko banso bokolanda biso ndenge tokolobozu libaku penza ya émission yo partager yango po bandeko ebele balanda masolo ya Congo bayebaka yango penza na kati na vérité na yango penza ndenge ezalaka te boyebi ete papa Bizé azalaka wana penza po na kosembola na kati na bokebi banso po ete oyeba na kokanga masolo ya mboko ya yo babengi monene ya République démocratique du Congo. Papa Bizé bolimbisi penza na koya na ngana likambo ya dialogue international mais na betana no sete na mwa likambo moko penza oyo nalingaka penza na tuna lelo tokomi epai tokomi mboka ekoyeba na te ezali poni ekosuka boni o to ndenge nini kasi bandeko ebele bamitunaka balobi bon ba fausse commune oyo esalama ebele na kati ya mboka ya biso yo pozaka moto ya makambo ba droit de l'homme tosala makambo ya kotelema génocide mpe bongo na bongo ndenge balobaka likambo na leta ekufaka te esilaka te likambo yango ekozala ndenge nini likambo wana nani akolandela yango ekenda kaka ndenge Félix alobaki ya kofine na passé te to bino bato ya droit de l'homme bofinaka na passé to bon mikolo eleki mpe mingi esali kaka bandenge bakei kopema na kati ya lememia mpe na kimia epai na tata nzambe wana ezali bongo motuna penza na mama na biso Feza oyo alingaka penza ayeba likambo yango mpo yabungisa moko ya bandeko ya ye malobo mboka yo papa Misio. Merci mama Lumière ko pesanga lisusu maloba na motuna na yo nazongisa boye ndenge yo lobi olobi yango na lingala mais na lobango na lopoto ndenge balobaka ezali ba crime wana ezalaka biloko moko babengaka imprescriptible. Donc ça veut dire que imprescriptible donc esilaka te ti kino bakokanga moto asalaka ba crime wana soki bamenie na justice bakondane ye nde crime wana imprescriptibilité nango eye kosila. Alors Chilombo comme banoma ye azali bouclier ya mbato banomaki ye akoko kende na eloko wana koloba maloba oyo lobi wana ki akoko kende te akende kotala na passé akende kokundola na passé akokundola na ye kuna te.
akokundola kuna te, mais ça veut pas dire que makambo yango ekufi ndenge wana. Non, makambo wana efanda ezali ndenge nalobi eza imprescriptible, mais yango ezali tant tolobaka il faut qu'il y ait une révolution na Congo. Il faut révolution salama oyo tobenga na soulèvement populaire, eloko wana nde mutu ekopikola système, et à partir ya wana nde tokozongisa compteur à zéro ya kokende sikoyo ko juger batu oyo tout basala génocide na Congo, puisque pe kokota jamais na mboka wana soki tolandi bato basali ba crime wana te, soki pe famille oyo bungisa bandeko po ba famille misusu bazalaka lisusu te, kombo na bango ezalaka lisusu te na Congo, elongwa ba décima, donc ba longola yango eza décimé, ba longola ba kombo ya batu wana. Alors eza eloko pona ko mema pe pona ko mema kimia na kati na mboka, po mboka ezonga sur les rails. Il faut kokende na ba biloko wana, mais Chilombo on peut comprendre na biloko yazo sala wana azosala, puisque a koti wana ezali deal na ye o ya salaki na ba occupant. Deal yango eza juste en parenthèse pour tant koloba na deal nango ezali que soki to zongi mwa muke nazo kangisa yango crime, nazo kangisa yango na ndenge alobaka ki akofuye na passé te. Enfin, tout le bakuti na loba ke ko fouiner na passé te, donc okene ko kundola na passé te, akokene kundola kuna te na sens que po ba pesa ye poste ya président, poste poste présidentiel ba pesa nde ye ba noma ye, mais yango eza ndenge nini ya ko nommer ye place wana. Soki boza ko se rappeler na dernière session ya Nations Unies oyo Kanambe a participé à mbala esuka na ye avant bakene na ba élection na bango o ya occupation ya décembre 2018. Tangu ya yaka ba lobelaka ye na ba patron na ye, donc tango zolo bato yo tanga ki ba organisation tanga ki wana o ngape na tanga ki ba Banque mondiale ba nini tu wana ba Nations Unies ba lobelaka ye boye que pas qu'on lobela ye, mais ba lobela ke ya akota lisusu te na ba élection azala libanda na sens o bango ba lobela ke na sens que parce que ndenge makambo ezala ko kende na bana ya Congo ndenge ba telema na monde mobimba, alors ezala ki na ba risque que soulèvement populaire ekoki ko salema. Alors ce qui soulèvement populaire wana e salemi ba ye oyo ba simba Congo ba tia Congo sous tutelle, oyo ba occupa Congo à travers Rwanda, Burundi, Uganda, na ba ye ba koti leloyo et vous en a risque que ba perdre yango. Alors ko perdre yango te, yango ndi balobaki na Kanambe yazala lisusu te, mais azwa a transférer ba poste o ya makasi ba bengaka régalien apesa yango ndenge bango bazalaka na opposition ya occupation, apesa bango armée, apesa bango finance, apesa bango nini ba budget, apesa bango ba poste o ya clé. Alors chez Okituni na réponse na ye azongisaka tango baza na Nations Unies na ba discussion wana tango banani bayaka bato ya Belgique, ba premier ministre ya Belgique bayaka a lobelaka ke non bango bato opposition azan expérience te ya kosimba armée. Alors autant mieux armée zala na maboko na bango. Alors bango baye ko kene ba bino wane ko memesusu ba discussion misusu e kozala mwa potopoto ko kota wana nde ba chez Okituni ba kene ki ba bito réfléchir na yango, puisqu'il y avait deux propositions sur la table. Ezalaka mususu ezalaka pona ko pesa bango dauphin, Kanambe pesa bango dauphin. Alors na Kanambe ki dauphin oya amonaka, puisque bazalaka déjà batambolaka na Chilombo na ba Ibiza, batambolaka na Italie, batambolaka na ba Nice, batambolaka na ba Venise. Alors yango moni bazwaki déjà Chilombo ba présentaki ye comme dauphin na bango. Alors wana ba élection ya Congo ya occupation salami nanu te, mais qui dauphin wana il fallait remplir ba condition oyo pona ba confirmer dauphin na ye. Nde yango moni tanga zonga ka na Congo wana ayaka ko kende na Uganda.
na Uganda kendeki ezalaka na mois de septembre avant l'élection na bango nde ntango akendeki e na Uganda wana na ambassade ya États-Unis na Kampala na bayi oyo bayokanaka na Nations Unies nde bakutanaka kuna mpona kokonfirme bamakambo nyonso awo na bamakambo nyonso wana nde epai Kanambe ayaki mpe kolobela ye eloko ye akolanda ezali teke ntango tolobaka deal eza teke bapesi ye Tshilombo papier atangi papier wana signé non deal wana eza na sens ke ndenge azalaki dauphin ke bakopesa ye poste wana ya présidence ke andima yango donc asignaka ke document moko eza te me andimaka eloko proposition wana yango na signaka na proposition wana yango bomonaka ntango akoma na poste wana avant eloko tout ya nommé na consultation il fasse la consultation ya Kanambe donc azali président nommé na poste ya présidence na nani na ye na Kanambe alors yango akoki kolanda ba crime wana te puisque ba crime wana eza ndenge na audio loba eza ba crime contre l'humanité génocide eza ba crime moko ekokangisa Kanambe alors ya akoki te asala na deal ya signaki akoki kosala te akende na ba akundola ba crime wana puisque ba crime wana ekopointe vers bato oyo babomi plus de 15 millions na Congo na ba massacre esalami na ba massacre ezosalama na Congo tina moi na lelo na bato oyo bakunda na nini na Maluku ozongi susu na Kasai Kamwina Nsapu ozongi oke na Kivu oke un peu partout na Congo et comme cimetière ba charnier za partout na Congo alors eloko de responsabilité nango kozala na mutu ya Kanambe alors d'où moto ya pesi poste wana akoki te akende kokundela eloko wana yango monaka soki bapesi yo poste donc tu deviens automatiquement redevable na bato bapesi yo poste puisque bango babimiseli yo document voilà olongaki maponami te neti olongaki maponami te tala résultat yango oyo alors na biso tokotia yo nde na place wana tokotia yo wana mais tant batie yo wana mais automatiquement tu deviens redevable yango pe okolandela ba biloko ya ba crime contre l'humanité te okolandela yango te donc yango nde situation tozozala nango nde yango et en plus pour na kangawa na kende na zongisa malobe pa na yo et en plus kobosana te tangu ne bandeli Congo musée afunda Rwanda Uganda Burundi pona bafuta Congo na bato oyo bango babomaka na ba guerre na bango basalaka na kati na Congo na ba pillage oyo basalaka Kanambe na kozala ne na kati ya occupation ya Congo alongolaka mboka na ye Rwanda na Burundi etikalaka nde Uganda longwaka te mais nde bayaki ntango bamakambe bandi kokoma ndongo na ndenge akendeki na Uganda pona kosigner deal na ye alors nde ezalaki pe na proposition ntango baye kozongisa nini ya procès ya Congo na Uganda oyo musée afundaka bango ezalaka na mois de mars le 22 mars 2019 mais yango esalemaka te parce que baye kopousa yango na date moko ultérieure donc oyo Uganda il faut foutre à Congo plus de 10 milliards ba comme coûte même na ba 20 milliards à foutre à Congo soko tali na situation eza lelo na Congo baza na besoin ya mbongo baza na mbongo te ba ndeko ya biso alors ba mbongo wana akokaki ko puisque bango balukaka mbongo na ba voyage ya sali na ndenge na kati ya occupation soka zaki na besoin ya mbongo akoki kokende kozwa mbongo wana plus ba 20 milliards oyo Uganda akofuta Congo na sali yango te alongoli yango parce que Kanambe ayaki kolobela ye ke non ni na yo mission na yo faut longola eloko wana parce que yango eza boye tango bapesi yo poste ba nommé yo mais ça veut pas dire que ye mutasi akosigner oui na présence na ye mais signature wana il signe pour quelqu'un pour le compte de quelqu'un d'autre asignera point na ndenge ya Kanambe asignera te pour na ye signature ya ye oui mais alaka pour na Kanambe na moto ya nomaki ye donc alors il y a nini ya imprescriptibilité ya nino na uti koloba ya ba crime esalami na Congo ekufate tokolandela yango donc ndenge ba juif balandelaka bato babomaka na période ya nazi balandaka ba criminel on tina suka mboka
ndenge pe biso tokolandela yango donc ekufaka te esilaka te ezali wana jusqu'à ce que ti bokojuge bato wana bomema bango na justice. Voilà Mama Lumière malobo mboka yo. Matondo mingi papa mize esilaka te bokomema bato wana na kati na justice. Matondo mingi mpe losako bandeko nyonso bokolanda biso nazali na kondima ete bokolanda émission na kati na bokebi bonso mpe bokozongela yango mituna oyo bokozala na yango bozangisa te kotia bacommentaire na bino nde mpenza esalaka biso malamu mingi wana boyoki papa mize ndenge asemboli. Kasi papa mize tokoya na eloko oyo mpenza epai tokokangela émission awa toya nano koloba likambo yango balobi bakumisaka kaka bayokanaka kaka bavandaka kaka atako basoso babundi okomona oyo akei lobi okomona bango baye kododa lisusu ata mbuma soki biloko nini balukaka na se ya mabele ensemble yango balobi ete bavandi banganga na mayele bato na mayele bavandi to bakokokili bavandi balobi te tosala nano eloko babengaka dialogue international oyo ekozala supervisé par la France yo koloba boni na bato nyonso bakolanda biso parce que ezali na baoyo bakoloba bacamerounais baivoirien bikolo ebele bagabonais bakoloba mais les Congolais vraiment c'est vrai vous aimez votre pays vous allez se battre pour la paix de votre pays mais il faut savoir aussi nzinga il y a des gens bato bazali bakoki pe kosunga bino mais pourquoi vous pensez que bato nyonso bazali na souci na bino te? Pourquoi vous pensez que vous êtes seul? L'égoïsme là, les Congolais vous êtes trop égoïstes, l'arrogance c'est vraiment bomonaka kaka mokili mobimbe sundola bino ekokipe problème na bino te. Maintenant bavandi bato na mayele banganga nzambe banganga na mayele balobi non tofanda nano mpe tosola makambo yango ya mokili mpo mokili yango mpe ekoningana makasi bakorona epai banini epai balobi tosala nano likambo bakobenga dialogue international. Yo moni likambo wana boni mpo namoni basusu de bakobeta maboko bakosepela me basusu mpe baalika kokritike. Yo moni likambo yango boni okoloba boni papa dialogue ezali likambo yaka kotia kimia na mitema ya bato baluki basolution enfin bato badeside bavanda mpo masolo malobe pa na yo papa. Merci Mama Lumière, merci na motuna na yo. Dialogue ko dialoguer na bato ezalaka mabete puisque batrouvaka compromis batrouvaka solution na dialogue. Il faut ko solola tant boza ko solola et boza ko longola ba makambo boza ko dissiper ba équivoque o eza entre bino pour la boye ba ko moni soki nini eza pointu. Donc tant boza il faut ko arrondir yango ko arrondir pour na ezo ki se susu batute et koma ke boyoka na malamu et pour na intérêt ya mboka na bino ya mboka na biso pe ya batu nyonso baza nzinga na pembeni na biso. Mais na nzinga wana Mama Lumière tango yo lobi bato ya bamboka misusu juste à parenthèse pour na continuer na nini nango parenthèse o nazo cha na loba boye bandeko baza koloba soko landi eza na mboka moko te na kati ya Afrique wana balobaka na ba journaux na bango ou bien na ba média na bango babimi balobi no eza na génocide eza koleka na Congo. Babima te baloba non voilà baza eza na ba viol eza koleka na Congo. Babima te baloba ke voilà il y a crime contre l'humanité na Congo. Babima te baloba ke voilà il y a ba pillage et ba ressources naturelles ya Congo. Baloba ya ngote ba leka pete pour baloba ke le Congo est sous occupation. To belela to beta c'était yango to beta nini yango ti na ba organisation internationale baloba eloko wana ki na bango moko na kati na bango na mikanda na bango bakomaka ke le Congo est occupé bakomaka ndenge wana mais baloba kango te babima bo baloba yango baloba donc eza biso nde muzi tokobimisa yango et siko tango yo lobi na dialogue wana dialogue oui mais siko dialogue yango banani baza ko organiser yango nana ko superviser yango na yo ki lobby France donc Macron. Alors France oyo aza na sima ya Rwanda. France akoma kolanda Rwanda na sima pona azo ba minéraux ya Congo. France ya ko superviser dialogue wana pona bango ki France azana kati ya conseil ya sécurité qui azana droit de veto donc akazana maloba ya koloba. Mais ceux qui to landi réalité Vieux Léopard Maréchal Mobutu le président ya Congo o ya Kenda azalaka na kati babengana kaye na
administration ya Bill Clinton na mokanda oyo Bill Richardson amemelaka ye tangu bango na mécanisme na bango batiaki agenda oyo bafandisaki calendrier na configuration tout esalemaka ke Mobutu faut alongwa. Mais Bill Clinton eloko liboso alobaka na Mobutu nini nazokota juste nakoya kolimbola makambo yango nyonso ya dialogue mpona banda esika makambo ebandi. Bill Clinton soki bolandi même na déclaration ya Bill Clinton na kala ntango akotaka na présidence ya États-Unis na Maison Blanche nini ya liboso banda ye kolobaki ka ya liboso ezalaki ka ya Congo po ezalaki ke George Bush ya papa yende motu ifale alongola Mobutu mais alingaki kosala yango te parce que compte tenu ya amitié na bango soki mpe bolandi na banini misusu na audio ya kala ou bien enregistrement ya kala soki bolandi na la voix de l'Amérique où ezalaka na mona journaliste moko kombo na ye Ferdinand Ferrella ye tango azali ko interviewer Mobutu pona koloba makambo Bush alobi Mobutu akolobela alobi non mais président Bush je le connais depuis plus de 20 ans tozali c'est un ami et akoki koyate alobela ngai ke voilà boy mais soki si il veut me prodiguer de conseils pona Congo pona Zaïre oui na kolanda ye mais akokolo beloko moko te ke non ngana longwa na sala boy non akokolo bango te. Alors George Bush ya papa akokaki yango te yango tango Bill Clinton akoti Bill Clinton abandaki nanu ko intimider maréchal Mobutu alors ko benga ye général Mobutu tango zo benga général et puis a lancé à lobby na Mobutu que non il faut fongola ba couloir Mobutu a fongola couloir. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que pour à l'époque tango Mobutu azalaki akangaki po kende na ba mopaya kokai ko kende na ba zone minière te soko keyi kuna bakokanga ndenge zalaka na kaya ba libanais bakendaka kuna basalaka bazwaka ba diamant bachaka na kati ya basak na bambongo bazwaka bachaka na basak. Alors tangu pour Mobutu aloba même ata obali okoko kende kuna te faut senga permission kende kuna. Alors ba libanais bakendaka na kala à l'époque batondisaka bambongo na basak tango Mobutu atindaka ba militaire bakangaka batu wana bazwi bambongo wana bazongisaka ngo na banque du Zaïre et batu wana babwakaka bango na bazongisaka bango na mboka na bango puisque ezalaka na interdiction okoko kende te na ba zone minière wana sans autorisation. Alors Bill Clinton asengaka ke Mobutu afongola couloir wana pona bango baleka na ndenge bamonaka na ba satellite na bango ndenge bamonaka ba minéraux tout autour ya Congo ndenge ba minéraux ezali puisque ba compagnie multinationale bazali ko pousser pour une nouvelle technologie. Alors yango bazwaka mutu na bango ezalaka Bill Clinton nde tango bandaki koloba wana ki alobi ke Mobutu aza ko freiner développement ya région. Alors nini sukaka ndenge nini Mobutu bayaka kotindela lettre batindelaka lettre po bango bachaka ina mosala bapesaka ye lettre au Bill Richardson amemelaka ye yango alongwaka etango alongwe wana nde Bill Clinton bakoti balobi no ba anglo-saxon. Donc ba anglo-saxon lingolo ba bamboko balobi soko nalo ba bamboko soko aux États-Unis, aux Canada, aux Grande-Bretagne, aux Australie. Alors bango nde mutu baye ko bimisa ba français baye ko bimisa ba européen na zone wana. Alors zone wana lelo comment contrôler na ba anglo-saxon bango mutu ba simba zone wana depuis Mobutu akenda. Alors sikoyo soki bino bo bengisi dialogue mais Macron azana poité devant ba anglo-saxon no bazwa déjà ba contrôler la région wana. Et tant bino bo bengisa dialogue international yango elingo lo banini soki tokei pona koloba na Congo basala découpage territorial de 11 à 26 provinces. Do ba territoire mabele ba kabola ba panza yango. Alors pour rappeler que ba Rwandais o bazala ko fanda na Tanzanie bimisaka bango bimaka à l'époque na ba 2013 2013 ou 2014 bimaka na bangombe na bango me bayaka na Congo na Katanga bazala ko fanda na ba place moko bona Zamba. Mais tant ba découpage salami na sikoyo bakoma ko fanda na Tanganyika epai ndeko ya Kanambe zo ya fandaka bakoma ko fanda na ba militaire ya Rwanda na ya Uganda bakoma ko fanda wana pe na Tanganyika. Et siko tango bino boko bengisa
dialogue international mais lingo loba nini soki tozongi mwa sima muke na dialogue basalaka na Afrique du Sud na Sun City bapesaka banaturalizaka barwandais na dialogue wana oyo ezalaka babenga yango inclusif. Donc ça veut dire que bateau tout baza na kati ya conférence il faut qu'on inclure bango na kati ya nini ya naturalisation bapesa ba rwandais ba naturaliser bango donc bapesa bango identité ya sika. Donc ça veut dire que donc balongoli bakombo na bango bakotaka nango na Rwanda baye na bazwi bakombo ya sika na kati na Congo tant ba naturaliser bango. Ça veut dire que auto bengaka usurpation nde basali usurpation. Alors tant basali usurpation baye kokoma siko bapesi bango fonction ya ko exercer pour occuper ba poste na Congo. Bakoma tomona kana bafana na présidence tomona nani Rubeo tomona mwa bato ebele bakota na armée tomona bakoma ko diriger ba nini ebele ba entreprise ebele ya Congo parce que bakoma ko pour ba naturaliser bango bapesa bango nationalité et bazwa ba fonction et bato wana siko bazwa ba fonction bakoma neti ba congolais mais biso tozali bana Congo bango bakoma ba congolais ou ba congolais mais tant bakoma ba congolais mais siko eloko nini ezozanga na bango ezozanga nde mabele bazwi nanu mabele te oyo en fait loba officiellement bazwi nanu mabele te. Alors tant bino bako bengisa dialogue wana mais na dialogue wana international place bango bako profiter bato pe bako ya koloba o bako ya koloba pesa bango occasion que voilà pour na conflit ndenge za na kati na Congo apona kosilisa conflit yango elingo lobake to pesa bango pe mabele po bafanda wana tala e dialogue wana ne sika ekomema ko pesa bango mabele. Alors sikawa tango bino boko pesa bango mabele boganini donc bo provoquer eloko oyo biso toza ko boya oyo tango bango bazo loba banya mulenge baza ko loba makambe bele po banya mulenge zalaka kombo ya Congo bango bazwa yango na ndenge pona ba kota ba infiltrer nini ya Congo. Alors bakoya kozwa minembwe ndenge Chilombo déjà lobake ba banya mulenge baza ba congolais donc facilité puisque bango bakozwa maloba na ye tanga bimisi maloba wana alors bakoya koloba pona conflit esila donc sengeli tocha to pesa bango mabele tala esika danger ezali oyo bandeko ya Congo baza komona yango te yango baza koloba kaka conférence mais il faut tenir aussi il faut koloba sur ces locaux yo tozala nango encore présent dans l'esprit tant le docteur Mukwege ayaka wa à l'époque tant tozana na organisation na biso alingai ko avant kutana na biso akendeki na kende ko kutana na nani oyo Biden Joe Biden o aza kosala na ku aza candidat na présidence lelo na Trump akenda kokutana na ye et akutana ka pe lisusu no akenda kokutana na excusez ngai ba ndeko bato bazolanda biso na radio sans effet no ezalaka kutana na John Kerry pas Joe Biden ezalaka John Kerry akenda kokutana na John Kerry yango John Kerry akendaka na Congo pona koyebisa Kanambe ke asuka asilisa mandani za ya suka mais akutanaka pe na Bill Clinton metanga akutanaka na Bill Clinton alobelaka ye boy ndenge docteur Mukwege ayaki komemela biso na masolo na po biso tuto ko okende te mutakenda kuna kokutana na ezalaka professeur Yalengi ye mutakutanaka nende ayo komemela biso réponse oyo docteur Mukwege alobaka ke Bill Clinton alobaka na ye que na ba makambu tout boza ko sala il faut bokotisa il faut inclure batuti bokokotika batuti en dehors ya ba makambu bino bozo sala te bango bazo faire partie ya nini ya Congo. Alors tant bino bokokende ne loko wana place déjà eloko wana bazalaka nango na ba calcul na bango et kokota automatiquement et lisusu pona koloba tango lobi MONUSCO ke pona ba mema pona ko tia pe na pona ko stabiliser pe mais na koloba bo MONUSCO azali wana ce n'est pas pona ko mema pona maintien ya paix ndenge na uta koloba ba organisation wana bango tout donc bazali na conspiration internationale donc MONUSCO azali wana pona mission na yeza pona déstabilisation ya RDC et MONUSCO azali wana azalaka na mandaté pona koyeba ke ba mandat ba biloko wana tout ba pesa biloko wana tout bazwa kango na cadre ya accord cadre
mais accord cadre wana et côté na parlement ya Congo ezalaka te eloko moko fictif oyo entre bango na bango nde basalelaka yango po naloba ntango biso tokendaka babengisaka biso tokende na département d'état bayamba biso kuna na oyo na fan goal mais secrétaire na ye avant rencontre wana atelefonaka ngai awa na ndako mpona kotuna ngai mpona nini nakomi mokanda wana ya kosenga nini ya accord cadre na masolo ntango tosololaka ne ntango alobelaka ngaki soki yo ye na jour ya réunion wana kolobela makambo ya accord cadre te soki oza na besoin ya accord cadre kende kosenga yango na Nations Unies ndenge mpe nayaki kolobele na Nations Unies nasenga Ban Ki-moon akoka kopesa ngai yango te nasenga na France nasenga na Belgique lettre écoute ya premier ministre ya Belgique du repos yango oyo nde na masolo ntango toyaki kosolola na nde ayaki kolobelanga existaka te ngai non existaka te yango nasengaki na patron na yo soki opesa ngai accord cadre oyo azolobela yango nde ekota pe te na parlement ya Congo na bino ekota te aye sikoyo koloba donc ça veut dire que brigade d'intervention rapide aza na Congo illégalement parce que bango bakota baloba bakota na cadre ya accord cadre or eloko wana ekota na parlement ya Congo te eloko wana eservaka na sens que mpona Rwanda ateka ba minerai ya Congo nde atekaka yango puisque Rwanda produisaka aza na ba coltan te donc akoma premier exportateur ya coltan mais ntango ya atekaka yango mais faut azala na document oyo eza kojustifier ba marchandise na ye que puisque ezalaka na mboka na ye te alors mpona kojustifier yango c'est aservaka na accord cadre ya Addis Abeba yango nde moto atekaka ba minerai na ye et aussi mpona bakote Rwanda na bakote bacoltan oyo ndenge Rwanda koma premier exportateur mpona bakote yango na babourse puisque babourse ezali bainstitution moko officielle alors mpona bakote yango il faut zala na document okoya te kaka ke olobi non coltan yango obozwa non il faut pesa il faut produire badocument alors badocument oyo bango baproduisaka ezalaka accord cadre ya Addis Abeba donc eza base légale na bango donc bacompagnie ozomona bamultinationale oyo tout baza na Congo baservaka na accord cadre ya Addis Abeba alors d'où mpona kozongisa maloba epai na yo donc conférence wana enfin dialogue international oyo bazoloba wana ezali eloko moko mpona emema Congo sikoyo na balkanisation puisque ndenge basala de 11 à 26 provinces bakabola déjà ba province de décentralisation bango baloba oyo ezalaka décentralisation toloba yango awa pe na kati ya radio sans effet na kala ezalaka nde nini yango wana nde ezoloba ke balkanisation yango wana donc c'est ça Maman Lumière donc malobo mboka yo en tout cas ndenge osili mpenza kosembola na kati mpenza na bolai mpe na kati na baprécision nyonso en tout cas ndenge balobaka ata oyo ayoki te esengeli mpenza ayoka mpo ozwi ngonga ya koexplike na badetail nyonso ya mike mike bien que vraiment osilisi nyonso te donc tosentir mpenza ke odéveloppe mpenza na kati na souci ya bolingo ya bana ya République démocratique du Congo bayebaka mpenza na kosimba ngai nazwi mituna ebele par rapport ya exposé na yo ndenge osali awa kasi nakotuna yo lelo te mpo bongo esi eleki nakotuna yo na deuxième numéro ntango tokoya kosala mpenza émission na kati na Boke Vivance na bana ya mboka nyonso bakona yo na mokuse de la fin yo koyebisa bango par rapport ya émission ya mokolo ya lelo baoyo balandi yo okoyebisa bango buni baloba mboka yo. Merci Maman Lumière, merci Radio Sans Effet, pe ba auditeur tout balandi biso na mokolo na lelo, pe o baye ba kozwa libaku ya kolanda biso en différé et loko na koloba wa ezali boye. Congo ezali sous occupation donc tous allons loko présent à l'esprit. Ça veut pas dire que ceux qui bomoni Chilombo ezali wana ki bolobi no Chilombo président ya Congo mais tant obino boza koloba président ya Congo na o na uti ko développer on exposer on a uti ko sala. Ceux qui ozo benga ye président ya Congo ça veut dire tout simplement que occupation za na Congo te. Alors maintenant ozo lo occupation za na Congo te donc za ko enfoncer clou na mboka o ya biso puisque Chilombo azali aza ko servir comme bouclier ya Kanambe donc oza ko mema mboka na biso ke
oza kolongola occupation yo moko na miso ya batu na mitema ya batu na makanisi ya batu. Donc ça veut dire que to bundela mboka te oza ko réduire nombre ou effectif ya bato baza ko bundela Congo. Yango nde na uta koloba o Chilombo azali nommé na ndenge ba biloko tuna kozongela ngo te ndenge na expliquer awa, mais eloko biso tokoki kosala awa ezali faut tokende na révolution. Révolution yango nde mutu ekosilisa ba makambo tu. Révolution ça veut dire que tout simplement il faut tokende na soulèvement populaire. Yango ezali to mobiliser bato to pesa information na bato bazala informé tant bazala informé bakoma formé tant bakoma formé bakozwa conscience na conscience wana ekomema bango na action wana nde ekoya kosala ke bakende na eloko tozoloba révolution soulèvement populaire pona epesa délivrance na Congo. Sans eloko oyo tokokende nulle part puisque eloko c'est l'unique nini tokoki kosala oyo ekopesa Congo bosomi na yango. Voilà Mama Lumière na kati ya radio sans effet nazongisi maloba omboka yo. Tondo mingi papa mise un mot na oyo bakinyoso balobaka l'avenir du Congo. Ba jeune. Oko koloba na ba jeune nini lelo espoir ezali te, université ezali nano fermé pour l'instant, ba école aussi, ba institut supérieur et misala pe ezali mo apasi, ba jeune wana congolais oko bisa bango. Bon, na ba jeune na loba boye, toyebi eza na coronavirus oyo ezosalama nde yango epesi bakangi ba classe esali mwa ba makambo ebele mbongo pe pona bango ba activité ezali te, mais eloko nde na koloba na bango na ba jeune ba espoir puisque espoir fait vivre, mais na bango esengeli ntango na koloba wa ke makambo ya Congo bazwango na corne na sens que bakota na mozindo ya ba makambo ya Congo na ba biloko biso toza koloba na ba radio patriotique onenge toza kopesa ba maloba et na bango esengeli pona avenir na bango puisque avenir ya Congo, avenir ya mokili ya mboka ya Congo ezalaka na maboko ya ba jeune. Alors soki ba jeune bazo comprendre banjo ya Congo te ekozala pasi Congo ekozinda et kozala ke babotoli biso mboka. Yango toza ko répéter à chaque fois que na ba émission toza ko sala ke pona ba jeune baya ko yeba mozindo ya Congo bayeba ke Congo ezali na occupation, même temps baza ko mona Chilombo azali wana ke bazo benge président baza na occupation po mingi na bango pe babotami na période oyo ya musée donc tant musée akoma ki tant Mobutu uti okeno bien Mobutu azalaki. Alors bato yango moni ba jeune yango baza na ba une vingtaine d'années o misupe baza na une trentaine d'années, mais okangisa makambu mozindo ya makambu ya Congo bakozwa ngo mwa malamu te, mais na ba oyo ba kolanda ba radio patriotique na ba mateya toza kopesa ezali pe pona bango pona koyeba puisque bango baza avenir ya lobby. Alors avenir ya lobby soki bokangi ba makambu ya Congo te bokangi mozindo ya ba makambu ya Congo te ekozala pasi puisque ba paya ba Rwanda bozomona na kati ya mboka bango nde mutu bazwa mboka na biso, bango nde mutu baza koluka kopanza mboka na biso. Yango bomona ke bato tu balukaka batelema babomaka bango baboma bambuza mabe baboma bamamadu baboma mwa bato ebele basala ba makambo ebele bayaka pona nini pona kokotisa bosomi bazwa bosomi tozwa bosomi na biso, mais bozala nango présent à l'esprit que Congo ezali occupé et loko ezali na biso pona bozwa bomengo na bino ya mboka na bino pona bo jouir na yango esengeli kobengana bapaya, mais bapaya babenganaka bango na soulèvement populaire na révolution. Donc l'unique eloko ya kosala ezali yango wana. Nazongisi malobo mboka yo. Batondo mingi papa Misezuel esengezaka mingi ntango toyambaka yo na kati na radio sans effet po tozali moko ya baoyo tokokende na etumba yango tokokende nango ensemble pe otelemi ngwi na kati etumbo ya yo pe oyaka mpenza koloba makambo ezali na kati na kilo pe na kati na bosimbo nyonso po ete bayimboka bayeba obe koyemba te kobundela mabele oyo ya mboko ya bango. Esengo ezali mingi na mikolo ezali koya nde tokoyamba yo na numéro mosusu oyo tokoya kosembela obe masolo ya République démocratique du Congo. Bao nyonso balandaki biso topesi bino mbote ndenge boyebi papa Mise
émission na ezalaka l'avenir sombre de la République démocratique du Congo. Nani akopelisa mwinda na kati na avenir ya mboka oyo. Ezali bino ba jeune boyoki ndenge ya s'adresser na bino, ezali congolais nyonso oyo penza atelemi ngbe mpona kobundela mabele oyo ya mboka oyo. Éveil patriotique. Chaque mercredi et vendredi, Batia Mwamba. Émission de Maître Willodine Mukasson. Émission Pesanga Force Yangwana sur la Talango TV. Bazap, bazap. Oh, mais cassé bandat. Mais il y a quand même quelque chose, Moukeba. N'a pas koufa botika la laxa. N'a pas une reliée tête Congo et la libérer. Boti langue émission éveil patriotique et banda. Bon, émission banda. Dino Will Mukasson, c'est la mission, mais son poste la démo Keba Tourla. Éveil patriotique, le pays d'abord.